Baindo, totelema, et c'est mon PC comme besoin sur le bandeau qu'on a vu ne pas y avoir mon somme pensé belé. Diakola d'émission vers conscience, émission et quel est mon objectif. Diakola qui s'amoto moindo ya uti wapi, ya komi wapi, pe ya zali ko kende wapi. Ndemo kolona mo kolona sala ka effort ya ko kende ko kundula bandeko bazana makanisi ya malamu. Diakola musa baindo yango émission na biso de benga yango baindo totelema. Mbote na bino ba ebanso bosomi penze belé na teni ya Luanda o mokolo na ba testo wali ko tindela ka biso ndeko tambi kenoko luka ndeko kingani ndeko tambi solo na fumukusu ba message zo ya mbango pe to kokokisa ba posa na bino nyoso kasi masolo na biso mokolo molelo to yambi moko ya ba collaborateur na teni ya communication ya mokonzi ya bangunza fumukusu ke muzala pana na ngola RPPRO de bango to solona bango kolandela maya sika to sango nini oya memeli biso na mokolo molelo po to emema biso na kati ya masolo na biso ya mokolo RPPRO bote na biso matondo mingi tata tambi pe na bandeko banso bazona na biso na ngoma oyo kasi zali RP tata Piero te mais kasi zali RP tata Pero so ningo bakisa mo malamu na yebi différence entre Piero na Pero Pero eza kombo ya bayindo bino bolingaka te babenga bino na bakombo oyo banini wana ndo bandeko boso ba téléspectateur boso na biso eza tata Piero te Pero ndakisa ndeko na biso moko pe sur ma conférence nationale digitale azalaki représenter émission ya chemin de la vérité ndeko Pero loi ndeko Pero nini ya sika to sango nini memeli biso na mokolo matondo mingi tokoliki ya oyo tukumbi bino penza lelo eza message moko nesongenzi la fumukusu kia muzala pana na ngola oyo basalaki na ngambu ya RTNC et tusepelaki penza mokolo mwa lelo tomeka kokoma na eteni na bino mpona kosolola na bino par rapport ya message wana parce que message wana ezalaki message moko capital po abandaki nanu na kotalisa ntina ya moto na kati ya mokili kozala na ye na kati ya mokili moto aza ndenge nini mpo aza compose ndenge nini mpe moto mpo azala malamu na kati ya mokili akozalela ndenge nini to monaki sujet est vraiment intéressant parce que les sonyanzi la fumukusu kia muzala pana ngola bakendaki na niveau ya kodeke eteni yango asolobela tsoto ya moto alobeli yango na sumunganga o to ndenge kolobela moto tant lobi ne sonyanzi la bazana biteni nyonso bazana sonyanzi la kaka te na ngambo to benga tamso ya politique te na bango nde bazana ne sonyanzi ba yebeli musali ya nzambe na bien bongo politicien ata musali ya nzambe te tant bino botangaki na kata Bible ezalaki na Samuel na David bango mibale bazaka solola na nzambe te bango mibale bazalaki basala nzambe te oyo aza na ngambo ya politique eza elembo nde eza na politique oyo aza na ngambo ya spiritualité eza na ngambo ya spiritualité mais neleko oyo nesonyanzi la fumukusu tia muzala pana na ngola bakumbeli biso babokonzi nyonso misato wana mpe na ngambu ya politique na ngambu ya religion mpe na ngambu ya science to bazotala biteni nyonso batalisa biso ndenge nini biso bayindo tokoki kolongwa na libulu oyo ya monene to mpe na bowumbu oyo eloposo mpe bakanga biso yango tobengi bango nesonyanzila donc aza nesonyanzila kaka na ngambu ya religion te nesonyanzila lokola na kikongo na lingala to loba molakisi nzela le guide oyo azotambusa biso mpo tolongwa na bowumbu oyo toza nango tokóma siko na bisengo siko na kati wana ntango tolobi ke azokende kolimbolela biso biteni na biteni nyonso ya mokili ndenge ezosalama contre biso ndenge bazosala ngo po eboma biso po détruire biso mitambo eza oyo ezokanga biso mpe azotalisa biso soki basolution na yango eza ndenge nini yango mo tosengaka mingi na ngambu ya bakonzi ya mboka na biso ezosenga mpena baprete mpena attention makasi na mingi ya motu azoloba mpo motu akobimaka ye moko te alobaki non voilà je suis le guide naza nesongi ya nzila ya nini babi nesongi ya nzila ya lobiko loposo moyini donc aza wana mpona kolakisa biso nzela ndeni tokotambola sikoyo esalaka biso pasi omona ke baye mingi oyo basimi babibonga na mboka na biso to mpe bapoliticien mais moto azoprete attention te kaka na kombo nanu kaka parce que moto mosusu omona ke non aye na kombo mais kombo nde moto esali nini erappele bino mpe ezongisi bino mpe elamusi bino makanisi po boyeba ntina ya moto wana na partie kaka ya kombo ya pamba déjà na kombo ya pamba yango tolobi biso tozoyinga totouche ntango mosusu nsima ya kotala elema wana ya émission totala nano elema wana ya émission nsima nango nde tokende na niveau ya kodekonke totala mpenza mpo na nini bazaleli guide epuis batalisaki yango malamu ke nde toza boye mingi bakanisaka ete nesonyanzi la fumukusu kia muzala pana na ngola batanga baklasse ya ebele bakenda baekole ya minene par rapport ya makambo mingi balobaka mais ntango batalisaka malamu ete bamisukelakaki na bango kaka na première secondaire
amoni que moyen ça juste atiki na non nyoso mokusa lobaka na niveau ya bote ya bayindo asuka na école ya mundela asuka na première secondaire esili nango mais si kotango yoki makambo ya zo bimisa même professeur ya université akende ko tenir tête na professeur ya université oyo bazoko kata koma na niveau na yete et puis abimisi bango ke no bazana no ba apprenti to bazana no bana mike par rapport ya connaissance pe ya boyebi parce que faut bitu na siko boyebi mutu wana zo sur lango wapi obiloko moko yaki nango semaine passée antibiotique nazalaki na ndeko nanga médecin na ndako oli to saki penza kao ndeko kanya to lobi siko nani na misu na ye amona ki keno antibiotique en réalité eza eloko eza rapona ko détruire nzoto donc eza leti donc eloko eza contre bon moi antibio contre bon moi parce que yemo mundela zo bakuna que non il faut on doit manger bio mais yo zo pesa biso antibio donc mundela zo soutenir ba to balia plus mingi bio mais biso ba sele biso kiso bazo lo bakeza antibio voilà toko solo lango so ba téléspectateur bo so bi penser ebele nenga to lo baka chaque fois émission ba inde to télémele kaka moto ni so saka ne sengwe ko landa yango po abakisaka un plus na mayo ayibité tala kaka la mo etenye minute to côté l'émission déjà ebele ya batu déjà bandi ko fongola bango mémoire kasi ne ko pero ko sala malamu ya moto ko bana masolo na biso élément boyaki nengo bande ko na registre ko ça après bo balancer biso élément oyo ndeko pero yaki nengo ya masolo o mokonzi bangunza solo la kina ba confrère na biso ya chaîne nationale ya RTNC. Voilà, il est un habitué de notre Congo, vous le connaissez tous. Lui c'est Mbutankusu ou Tatankusu ou Ngwankazimkusu ou Yayamkusu, Fomokusu. Donc il est là sur ce plateau. Avec lui, nous allons échanger sur le bien-être de la population des Congolais. Et il a l'habitude de défendre la cause des Noirs. Papa Kusu, bon mesano. Lelo tokolobela et makambo yo lobela toujours. Baindo, c'est quoi lelo zani? Bolamu na biso moko ba Congolais e ko utaka pa na biso moko. Biso moko baindo. Donc bolamu na biso moko baindo Congolais e ko utaka pa na biso moko. Siko papa Kusu te pa na biso ndenge nini? Matondo mingi nengwa mangoyo e bongo mbutamboma elongo pe na bandeko balandi baso na bisika bie bozwami. Bolamu na biso ko utaka ke pa na biso moko. Popamba te kozala na biso ezali elingi tata mokeli oyo akelaki biso na ntango akeli biso apesi biso nkota tolobaka po toyeba kosolola apesi biso makoki maso mabomoto oyo ewuti epa na ye kasi eyebi biso na nzoto oyo ya mosuni nzoto oyo eza na ndelo elingi koloba eza na motango ya kilo na yango ezali na motango ya bilei oyo yango ekolia eza na motango ya mopepe yango ekopema ezali pe na motango ya bokasi nzoto yango elembaka eza pe na babisika oyo nzoto wana kokoka te ndakisa kokatisa mai ata akobeta yango soki mai eleki makasi ememi ekosala ye mabe nzoto elembaka mpe bongo lokola nzoto eliaka emelaka mpe epemaka na nyonso wana tata mokeli abongisi mpe mokili yango esika mutu yango akovandela apesi ye makoki ya koyeba mabombami eza na kati ya biloko nyonso oyo atieli ye wana ntango moto wana akokoma na esika nyonso oyo akomona ete awa nazokoka lisusu te akotala siko na nzinga na ye nini ezali nzoka biloko nyonso eza na bomoi eza mpe na molimo na yango na lolenge wana molimo oyo ayo mutu akoyokana pe na molimo oyo eza na kati ya milona na nyama na mbisi na nzete na mabele na nyonso nde ayebisa o mabomba mi eza na kati na ye nde toya kolingisa moto na ntango yango asalela biye oyo bizali nzinga na ye na posa na ye apesi bango makoki mpe ya koyeba kovanda wana bokomona sikoke na bomoi ya bakoko na biso bayebaki mabomba mi moto eza na kati ya libanga bayebaki ete kasa boye soki olei yango ekoka kopesa bokasi mpe na nzoto nayo lolenge wana bakoko bapelisaki moto bakoko basalaki babwatu bakoko bayebaki kosolola mpe bamibongisaki bayebaki ete bokonzi ezalaka
elandaka kaka nzoto mutu ezali kingo ezali bisalelo nyonso pe elandi esika nyonso bato bazali esengeli mutu azala mutu esika makanisi ebandelaka lolenge wana mpo nzoto ezala soki mpe bato basangani soki ekolo ezali to mboka ezali mutu ya ekolo to ya mboka ye nde azali esika oyo makanisi ekobongisa mboka ezaleli nzoto elingi koloba baye batikali mosala na bango ezali basunga mpona kokokisa makanisi oyo mutu apesi ndakisa ndengwa mango ya zokoma nakanisi nde elingisi apesi ndingisa na loboko mpo akoka bongo kokoma lolenge lona bato bakokaki kovandela mpe kozala malamu yango esalaki te yambo mundela ya bakoko na biso bazalaki na makoki maso ya bomoi na maloba na bango bazalaki mpe na maloba maso oyo ezolakisa ete oyo azali mozwi oyo aza mobola oyo aza mayele oyo aza zoba oyo aza mokonzi eza na kati ya nkota na biso oyo eza evandelo oyo eza eloko boye oyo eza boye oyo eza boye bongo sika oyo ntango loposo pembe aye akuti biso sikoyo na bomengo wana nyonso tozalaki nango ake abongisi manaka epai na ye ndenge nini bomengo wana ekokomela ya ye omoni corbeau na renard botangaki na kelasi asali nini renard mfwenge renard na lopoto mfwenge na kikongo na kikongo renard na français oui ok donc ngono corbeau ok azali na fromage elingi koloba eloko ya tina mpona bomoi na ye corbeau c'est ça corbeau wana yo mutu mwindu oza na bomengo na yo siko renard muyibi ye oh maître corbeau si vous êtes joli alobi maloba kitoko fromage ekweyaka te ekwei nzinga nku azwi bateme bomengo ekei mais renard alobi nini tout flatteur vieux dépend de celui qui l'écoute donc mosenge nyonso aza kobikela kaka na mutu ayoki ye elingi koloba ke lokola nzinga nku andimaki lukuta ya mundele akabeli ye fromage bomengo nyonso ekei siko mindele bamilengeli nini sikoyo bakosala esengeli babongisa bato oyo bakosalela bango posa oyo bango bazali na yango esengeli bazala na bato na bango awa elingi koloba bapion to bisalelo ya bango mindele nde basali eteyelo na eteyelo wana baza kopesa bato formation oyo ezali mpo bato wana bazala baserviteur ya mindele na mboka ya bayindo yango ekosala te bakoyebisa bino yambo boloba minoko ya bango boboya monoko ya yo oyo tata mokeli apesi yo osi okufi okomi denature pamba te monoko oyo ya ye mundele eza destine mpo na ye sikoyo monoko oyo apesi yo oloba okomi koloba monoko na ye monoko na yo ekufi bomoto na yo ebandi kokufa wana abandi koyebisa yo sikoyo te nzambe oyo ndimelaka azali ye te nzambe oyo ya ye na ye nde ya solo ntango ndimi babeteli yo maboko papa kusoka tana mwana ndisimuke nazopusa pose nazobeloko nazokende na makambo moko atina sikoyo abandi koyebisa yo omoni makambo nyonso bakoko no basalaka ezali makambo ya satana nguya nyonso baza nango eza ya satana boya yango mpo okokende lifelo moto oyo alobi te ngai na bakoko na ngai balobi bowolola ye bawololi yo oyo alobi ngai nakoloba lokola mundele babeteli ye maboko sikoyo babandi koforme banani bafanatike ya mundele bayini ya boyindo sikoyo bato nyonso babana nyonso babeteli bango maboko po balobi lokola mundele po basali makanisi ya mundele mundele amatisi bango niveau bakomi danger munene likama munene mpo na mboka na bango moko mpe mpo na bomoi na bango moko na ntango bakomi koyina maye ya bango bakomi kokumisa maye ya mundele nde liwa ya moto mwindu yango wana yango ekosala ete bayebanso babimeli na etelo ya mundele na balolenge nyonso
bazali po mundele akokisa posa na ye awa e na ntango wana bayebanso wana bakomi likama mpo na biso yango ekosala ete bomoi ya bayindo ebebi. Est-ce que place wana papa Mfumunkosu eza faute na biso to eza faute à mundele? Je m'explique. Ngai na mindele tovandi etelo moko totangi kelasi tosilisi mundele tokabwani par exemple totangaki na Amérique na Europe mundele akepa na ye azuma ele wana ache abongisi mboka na ye ekomi kitoko a changer économie na ye asaleli kaka mayelo biso mibale totangaki na ekelo moko aye alobi biso tout ça azuma terre na biso ake asali abongisi économie na ye esili nga na zongi awa pa na biso na mayele na ngai oyo tozwaki esika mona mundele olie na tiango na service ya mboka na nga to développer mboka na biso mete moninga ye abongisi mboka na biso tokomi siko na ngai tomolula liso na bana na ngai bakende kotanga kunisikiza faute ya mundele to ya biso moko tata mbomba baoyo ozolobela wana bazolanda yo eza bo balala pongi to bo bazala kolamuka ete yelo awa na Congo yo tangaki na bamindele esikani non na pesi exemple na bite awa te nalobi na kendai par exemple na mikila mindele totangi na mundele classe moko ye atikeli kobongisa mboka na nga mpe na zongoli na bokisa nakomi koyiba eske mundele mudatinga na bandela likambo nesike bandelaki pendant au moins 5 siècles baforme bato wana ya bamindele ndombe awa batie système mobimba awa oke kotanga netelo na bango eza na bakour mosusu yo kokota ngo te ezaka destiné mpo na bango parce que Afrique il faut boyebaka yango bien ezali zone annexe baannexe yango na Europe na opesa bino ndakisa moko système oyo tozali na yango awa système présidentiel botie bamandat 5 ans renouvelable une fois topesa bino ka exemple wana eloko nini ezali bamindele epa na bango bazalaki na baroyaume elingi koloba nde bokonzi soki boza na royaume nde boza na bokonzi parce que roi akotikala na bokonzi lokola nzambe aza na bokonzi ne libela roi pa akotikala na bokonzi ne libela ti kino akozonga mokili ya molimo ntango sikoyo basali bakoloni États-Unis akati nzela na Europe amoni ke bo bino bobalukeli biso bino mpe Afrique bokozwa yango te bakaboli Afrique ntango bakaboli Afrique ekomi sikoyo nini baroyaume wana ya Europe etindi bakolo awa bakolo wana basenrichir nsima ya kosenrichir bakomi bariche oyo bakei na bomengo ya Congo bake kotonga nango sikoyo Europe ntango batongi Europe baimpose sikoyo bakolo wana na baroi balobi non biso tobongisi baroyaume oyo eloko wana royaume esengeli ekufa ekomi eloko ya biso nyonso do ya bango nyonso nde sika wapi royaume ekufi ekomi sikoyo ba respublika lokola république eloko ya biso nyonso ya banani ya bakolo wana bacommerçant bato mimbongo wana bayaka na bamboka na biso awawa mpo baya koexploite biso sikoyo bango epai na bango basali lokola likelemba Afrique ntango bati président na bango aza lokola gérant oyo akogere na période wana bomengo oyo bango baza kozwa awa na Afrique batie bagouverneur ya bakoloni sikoyo lokola eza likelemba boko bandosala na batour wana epai na bango basali mandat 5 ans renouvelable une fois soki osali mosusu akoti sikoyo lokola Afrique oyo bakoloni eza bazone annexe parce que mabele na bango bakabolaki mpo na bango ezalaki géré na bagouverneur ya koloni sikoyo po système wana evanda malamu basali baekole oyo bazoforme basoi-disant intellectuel batangisa bango lolenge kani politike ya Europe na Afrique ekosimba mpo awa na Afrique bazala na bamarionnette oyo bakobanda koservir intérêt ya bango bamindele siko place wana faute ezali mundele atravaille mayele na yo olie que tosalisa mboka na biso faute ezali na violence parce que mingi bazokanisaki mundele ntango ayaki awa liboso bandi nanu ndenge nalobi le corbeau le renard maloba sukali ntango bapesi ye passage ke nzingaku azwi bateme andimeli makambo na bango esclavagisme ebandi koteka moto okanga ye okende kotekisa ye na kolika ya ete moto wana komipesa te
bakosala makasi mais mundele autilize violence na baforme nyonso. Mundele abomi akati bakoko na biso maboko mpo na bandima yambo nanu yo moko kaka ndeko mboma otanga école primaire na yo na violence maître oyo batielaka yo kombo na ye mobeti fimbo azotangiso na fimbo mpo na nini maye oyo ye alingi yo oloba osala ekota yo akoimpose yo yango na fimbo tina wana bomoni ke fimbo ezalaki na école primaire po mwana a reproduire malamu oyo maître azopesa ye nzoka mwana ntango azo reproduire makambo ya maître ndakisa balobi te bakoko na yo bazalaki banomade bakoko na yo baexplike kaka nomade eza kaka bato moko batambolaka boye so bamoni bavandi place wana biloko esili bake ngambo mosusu ya ekoti yo na mutu bakoko no bazalaki lokola banyama soko lobi tenga bakoko nanga bazalaki mayele babeti yo fimbo ifoloba kaka koko na yo azalaki lokola nyama tisuka nango bana bakomi bongo olata symbole mba mosusu ya mokuwa ya nyama mpona oloba français na école primaire ozomona bautilize bamoyen wana nyonso mpo bolimbisi boyindo ekufa na kati ya mutu siko kimundele ya bowumbu ya mutu mwindu evanda siko na kati ya mutu mwindu papa kusu na lolenge lona tokende malembe tokende malembe parce que tokende na suka ozoloba kimundele ekoteli biso il fallait totikaka na étape primitif wana ou bien il fallait peut-être collaborer tous mayele pe bato mususu po to ko memango epa na biso to faire évoluer mboka na biso parce que to ko tika na état primitif te tant to ko tanga il est clair que to ko tanga na langue française to ko tanga na anglais mais tout en insérant ba langue vernaculaire na biso to za na tina ya monoko mundele pa na biso te to se servir nango comme lokola mayele na biso te po biloko ozoloba wana justement moni danger ngesika ezali apesa biso mayele ye mkasala biso po apesa biso mayele papa kusu muluba muswahili mukongo mungala biso no soso toke classe toke etelo est-ce que tokoloba ba mani molakisa kolakisa biso na lingala na chiluba na nini ou bien il faut langue o ezali moko ko sangisa biso nyonso matondo tango mundela yakate princesse Louise auti na royaume Congo ake na royaume na empire Lunda akenda koloba munoko nini kuna nani azalelaka ye interprète kuna ndenge nini royaume Congo eyebaka ke empire ezali kuna Lunda pe ndenge nini kuna bazwa princesse Mobimba parce que tango yoki ke princesse bake kobala ye kuna na nani na prince communication wana mundele nano ye awate téléphone ezalaki te tozali kosalela lokole siko ye mundele akoya kotangisa biso neti eloko nini parce que biso moko toyebaki bokonzi ezali nini. Alors ce qui lelo zoloba te likambo ya nkota justement mundele système na ye divisé pour mieux régner biso tozalaki organisé na bankota na biso lelo Europe eza na balangue boni Europe yango moko eza na bankota boni allemand asalaka forte po aloba français to aloba flamand to aloba néerlandais asosala effort wana te mais asosala bokasi na ye po azala allemand parce que boyebi ya solo eza na ki allemand kasi ezali na français te mpo na ye lolenge moko pe biso bato nyonso bake kokanga azoloba na chiluba namona ba européen bazoyimba nzembo mpena na kobala na chiluba justement po aflate yo mais nayebi te soki me nalobi ya langue officielle efala oyebisa bato boye ke timfu mokusu azoloba awa langue officielle na nini na États-Unis eza chiluba wana nde tondimeli yo parce que lelo langue officielle na Afrique awa tozali na balangue officielle na bapays lusophone tozali na portugais tozali na espagnol na bapays francophone ezoloba français na bapays anglophone ezoloba anglais elingi koloba nini bakolonie oyoyo ezalaki na ntango wana ata toréclame baindépendance tokozwa indépendance te parce que système na bato oyoyo mundele aza kolinga lakisa nanu lokasa na yo tanga nango kelasi do lokasa wana ya nani eza ya ye oyo komeli na niveau oyo koyi koyinela mboka na yo malamu mpono servir ye napesa bino exemple mosusu bato ya droit de l'homme baterre wana ya droit de l'homme
botala ndenge ni droit de l'homme ezo fonctionner niki na bamboka na biso en Afrique lokola bozolo bango na français droit de l'homme nini elekaka bakulu na mbala mosusu bakulu na mitano bakoki koboma 50 personnes babomi batu tuku mitano tope kama droit de l'homme akoya te po alobela bakulu na wana mais soki l'État akangi bakulu na wana mibale bakulu na bauti koboma plus de 50 personnes mais l'État akangi kulu na moko to policier abeti kulu na moko wana masasi parce que azoboma droit de l'homme ekoya po il faut s'attaquer na l'État donc basali organe wana ya droit de l'homme po e atakaka l'État mais etika nango siko bao bakufi tuku mitano na basa batute sur le droit de l'homme lingo bani bato na basa pena droit ko vivre mais non droit ya ko protéger batu oyoyo ba ko servir pour na ko déstabiliser bamboka omoni tina basale libilo kwana siko bato na ba droit de l'homme basa danger te pour na mboka na bango moko basa danger pour na mboka na bango parce que non droit de l'homme faut changer va défendre mutu nyos très bien omoni donc tango kuluna azoboma bato droit de l'homme bango baya bakanga ye kuluna wana batika ye pa l'État ki kanga ye poza mobebisi et no bozelaka parce que biloko wana nyonso ye ndenge nini lelo bozoka droit de l'homme babimi tango nini babimi na tango yo mur ya Berlin kwei tango mur ya Berlin kwei Gorbatchev a démembré URSS siko guerre froide décidé alors mindele o bachaki système awa ya monopartisme de ba parti unique ba moni siko ke ba dirigeant wana soki na système ya parti unique ba kovandi sa siko bokonzi na bango parce que peuple déjà bangaka bango balobi non faut ça la système moko soit disant démocratisation na Afrique comme ça to créer opposition oyo biso tokobanda ko soutenir pe ko protéger et déstabiliser bato baza na pouvoir omoni alors po bato na baza la protéger et pas ina bango moko bamindele parce que batindi bino bofinga ka bakonzi boyina bakonzi bobebisa mboka na bino bobuka biloko na bino ndelo lenge wana bato na bakoza la protéger na bango bamindele à travers ba ONG wana soi-disant ba ONG ya développement nzoka ba ONG ya destruction papa kusu tozonga pa na biso baindo sikoyo to pepe to voter pe lomo ke na parlement to sala kama kamonyo na lingala comme ça ba bazali ba mindela ba ko ba secret na biso mboka te ou beto sala ndenge parce que le bi ke ba minoko ba français ba déjà ya bisoté donc na kati ya parlement pe tant ba zo siéger ba imposer tout sur ba lingala to ndenge po yo zo ngara ozo sa biso kana bokoko na boko c'est vrai bokoko eza bien mais je pense que avec l'évolution du monde toza obligé yo wana oyebi histoire ya Gorbatchev oyebi nde ba démembrer URSS oyebi yango ndenge siko tangaki na mikana mindele koloba na ngai peke na tangaki na mukanda ya mundele bongo oyebi ndenge parce que ngama ka musuna ko yebisa ona ye mundele ayebisa ki yango te ona zo yebisa yango ye mundele akomeli yango na mukanda ni oyebi menga de ko bundela bato esengeli boye bakake nyoso esale makana mokili molimo ayebi yango tango bino bozo sala ya bino kuna secret wana mokili molimo atindi yango na Afrique awa po balakisa bayindo lelo zoloba parlement olobi parlement eza olobi na lopoto mais ba parlementaire wana bazali ba député baza bato ya peuple baza ba délégué au peuple atindi siko peuple wana oyo atindi yo oyo auti na mboka oyo auti na babisika nyonso alobaka français te lokola yo omoni tango kei kuna oke kovote mobeko contre ye moko peuple na pesi bino ndakisa mpona kolakisa bino ke bato nyonso batangi ekelasi baye koboma mboka mobeko moko elobi pas tout à fait papa mais ozolela crise awa ozolela crise mais mabele na biso etonda bomengo nyonso toza na posa ya koimporte madesu te mais soki toya koimporte madesu mpona nini toza na banzela te mpona kobimisa yango banzela yango mpona kosala yango esaka bangien mindele basali tosala banzela eloko nyonso ebanda na maboko tuna bato bazalaki na époque coloniale na batravaux forcé bangien ezalaki te tosalaki banzela na maboko rai oyo ya train basali yango na nini na maboko donc esengeli oyebake moto azali capable ya kosala nyonso sans concours ya mundele
vocabulaire nzela mundele te mutaye nango le 21e siècle papa nkusu to sala suka nzela na maboko na lobby va souffrir eloko nyonso ebandaka pendant que machine eza nango yokako nayebisa yo pendant que bana baza na kati ya mokili bato bazali soko olingi olia mbongo ya libala kozwa mwana moninga te obalisa bala mwasi na yo bota mwana na yo bandela na zero esika bato nyonso babandelaki mpona olia mbongo ya libala na yo. Donc le bateau que monde comme na 21e siècle. Ce qui Mao Tse-tung aloba pe que monde comme na 20e siècle tozinga maboko Chine le lombe la grande puissance te ya koloba na États-Unis que arrête kanga ba démarche no wana. Mais Chine on a bakina ko la peine Europe ba même ba wana et pas na ba développer mboko. Na Chine ngana ke nagi Chine dernièrement baloba pe anglais. Balobaka pe ba msuba zulu bazali pe azulu ba français msuba zulu ba chinois zela na ibisayo kutu le chine anglais comme makasi zela na ibisayo le papa omoni Chine wana ezalaki pe ba colonie lokola biso voilà bazalaki coloniser mais révolution culturelle elinko lo bani révolution elinko lo bako bandela évolution recommencer ozomona donc ba chinois bavandaki balobi te biso toza ba chinois bakoko na biso bazalaki na lolenge na bango ya malamu nde bachinois bazongi sikoyo na boyindo na bango soki na nini ya kijone na bango nakopesa ndakisa ozoloba na ngai ke lelo soki tolingi développement na 21e siècle na 21e siècle ndeko mboma na bandeko balandi bato batangi bakelasi nyonso na badomaine nyonso baza koproduire bazosala eloko te bokelaka eloko te ata moko biso ba congolais biloko bayindo toza kosalela biloko ya bamindele yani naloba sikoyo tolingi sikoyo biso tokenda liboso soki tolobi tolingi tosala moteur ya motuka na lelo eza pasi na système ya mondele mais po tosala moteur ya motuka il faut tozonga na système ya bakoko basalaki nini balambaki libende po basala Congo balambaki libende po basala pau mbeli penyos donc Congo eza libende tozi mabele kaka wana bakoko bazwaki fer ezali awa sengo tolambi yango tosali mule omoni système principe bakoko bautilisaki nde tozi sikoyo tozi ata parce que pour bakadaptation telinga koloba nini tolimbola bozwi bloc moteur nde siko bosali moule ya bloc moteur ya lelo na système ya bakoko mais biso bato bandaki te parce que c'est une adaptation pour y lobi que token adaptation mais liboso pour tolamba libende il faut tolamba ngona moto na système ya bakoko nde bongo sima nango toyebi ndenge nini bakulaka libende pour permettre biso topesa forme ya moteur topesa forme ya robinet ya eloko nyonso tolingi tosala toza na bano ya académie des mauvais arts si mokolo bakozonga na boyindo produire na modèle ya bokoko na combien de quantité par jour kasi zena ibisa toteka ata na mboka na biso toyebi bien ke Congo eza na forme ya continent pour toteka ngo yoka na ibisa yo tosala combien de quantité par jour combien de quantité na epandeli tokosala moko yeba malamu création kokela ezalaka pasi kasi soki si osali reproduction eza facile ata nzambe akelaka so bato te asa akelika mwasi na mobali ale bobotanaka botondisa mokili asali nguba moko sikoyo banguba ekobaka ebele donc soki tosali déjà robinet moko bano bazolanda ngai académie kuna ndenge bokulaka bapièce na bino wana bozosala ya leton tout ça ya éteint boyebisa leta parce que sika tokomi yango wana baye bazosala na leta bayebaka ete mabele eza ya bayindo eza ya mindele te donc esengeli mibeko badepute bokela mibeko le sol et le sous-sol appartient aux autochtones et yo leta azala gérant ainsi bofungola bizibeli bana oyo bakosala recherche bakoma ntina niveau bamona diama yango yo bamona cuivre yango yo bamona manganèse yango yo tango bakolamba cuivre wana bano ya biso ya académie basali robinet parce que bayebi kosala bamour basali robinet na tango wana régie des eaux koimporte lisusu robinet te ekomi production locale
alors ekomi moins cher omoni yango. Très bien. Donc soki tozongi na boyindo na biso toza na bacapacité nyonso. Papa Nkusu, bakongole bozolanda biso tozonga na boyindo, c'est très important makambo Papa Nkusu azoloba. Ebele bozobenga bobenga te numéro ezana botinda ba message na mituno na bino. Papa Nkusu to pe maman moke moi ngonga ezana no tozwa rire.com après tozonga pona ko continuer na yo tito ke négocier ça. Rire.com to boy makelele, c'est parti. Continue minute on a mboka a grande confusion entre gora no país on a ko papolela ngo pensa batu bébé surtout l'église je vois ça par muta jette même mon église na ko bete batolo lenywana o ça par personne de ce jeto na papolio o te pisa na nyatio o te rebeta na kwesio o de bono chao au compte à l'hôpital. Au d'entrer à l'hôpital. Bonico, combien de temps? Et comme il y a encore aucun temps. Les lonazolo bella, makelele. Oh, de stoa falando de barulho. Makelele. Barulho. Ah, makelele. Ah, barulho. Mukuse makelele. Ah, Kambuta, barulho. Yapoto makelele. Da Europa, barulho. Makelele namboka. Estou falando de barulho no país. Gouverneur de la ville à lobby. O governador da cidade falou. Todo sabe a Konziamboka. Respeita os donos do país. Papa, mamãe, todo sabe a Konziamboka. Pai e mãe, respeita os donos do país. Não ouvinte música da quartier. Você que toca muita música na zona. Isso é volume. Rapaz, eu sou na cuti volume de colo. E eu ouvir. Essa zona com papo da outra. Com o chaval. Com o capa. Mas admirar. Não ouça limpar. Você que está fazendo a colete. E disse makelele na yo na kuti makelele likolo feru barule si wasona ko papule yo na to fanya ba ko vaza de mira yo monsali église você que faz igreja responsable de l'église responsable da igreja beta munda na yo mademe to kusema ko ke ba piti sa volume na yo meta yo mo Konziamboka lobby dono do país desse avant 0 hora Isusu makelele tena mboka Makelele mwese ndi baruli lupa Okuti makelele na mboka Mwede ukontra baruli lupa Fatena ko papule yo Manena tofoti saba Oko lapa Vaza dimera Ozo déranger voisin Na quartier ondo fandi Tambeni basali Ngentuesa Basia basemi basali Moulier grave Bato batension basali Bato bestoma basali Yo konsoa misiki na yo on a d'ici folie mon frère ma sœur Mirma nakuti misiki na yo volume ya likolo volume stem yaya mano wasona ko papula yo na to vote chaba lapa vaza demira mito sabato sa je respecte que pas baba flamine no somba pona ndatu na yo kulule bien tu comprends pour toi et ça pona ba voisinte na ba faiseur otungi sa voisinte na como da faiseur beta misiki na volume assez você toka fa muchama kelele na se et mettre barou le gouverneur de la ville lobby gouverneur de ville makelele na se cette base bonico comme état et comme il y a na ko papulamba abona ko e o kometa makelele na se barou le base filma na soko filma développement pasuka soko passe rebeta o go sale lo no va ni fazer nada ingénieur Olimpo ingénieur Olimpo papa la joie pas la joie tata pambula Deus te abençoe. Ouais. En tout cas, Oyeza est solo. Parce que moi personnellement, permettez-moi de le dire en lingala comme papa Koussazawana. Ngai nazalaki na bumbu semaine passée. Donc la maman na biso de maman wa baba, maman na mami Bukasa. Derrière sa maison, église. À gauche de sa maison, église. Si koyo ngana tu maman a ovanda ndene maman kaka boy. Toloba tolemba. Yango to bengi. Bourgmestre ya commune ya Bumbu. Tala likambo parce que ils arrivent véritable nuisance sonore. Tant ba bazana à gauche bazo yemba batie ba bafle makasi libanda. Ba baza pe na simanda ko bazo yemba batie ba bafle makasi libanda pendant que ba chambre za kuna mutu batu moyeba pe ma exacte nuisance sonore. Pasteur réalité ya kanda alobi be ma solo. Soto za ko sambela ba kende na un lieu silencieux sambela
au déranger voisin. Mais oh, il y a comment ce qu'on a l'église, il faut que tu na balabala déranger batonios. Nous tous nous sommes chrétiens, to sambelaka. Mais il y a pas ko sambela na ndenge o esengeli o déranger ba voisin. Nuisance sonore. Gouverneur à lobby, il faut combattre nuisance sonore wana. Ba ndeko na biso ba église bokeba. Ba oya ba barpe. Éducation, il y a banana biso. Boza ko tiango wapi. Quand il y a des chansons, même à message, vraiment, non, c'est pas possible. Message que la chanson te met, gouvernement provincial à lobby, bar n'a pas jour ouvrable de lundi au vendredi, de 17h à 21h. Mais qui n'est pas dans la super lembawana. Bar de Tchamakre, le bourgmestre aïe. A Peggy Sabi papa et Koki gérant et à Tomboki. À Tomboki. Parce que Mukolobar. Comment c'est la police va botter la babafle ou on va faire la malade de la babafle. Tous ont pas naïo. Tokomi na suka vraiment loba penza wa suka. Na makelele na biso mo ba congolais. Kasi sala nini? Parce que le lobby monde évolué. C'est quoi bando la susu. Et moni, pour le lobby loko wana Mundele muta créé un système wana nyonso pour la déranger biso. On a ko déranger parce que ayebi que période bano babotami. Baza bana na kati bilaka ya mfumu kimbangu. Oyo ba yepo siko boyindo monana. Po moyindo lelo azwa relève yako kamba mokili. Alors faut qu'on embrouiller bango na balolenge nyonso na balosambo na ba musique na nyonso. Babara ba kongole bazo saleske mundele ndetse sala. Kono sala bar. Il faut masangete kama wana. Siko kolo masanga nani? Mundele. Ah matondo mingi. Alors nani azo soutenir mais na lobby mais avant batuma mesana na lotoko. Bayela kibino zododo. Zododo za mutumindo to ya mundele. Alors nyonso wana yebake eza ba programme bazo salela biso kule. Pona makamba weza la mobulu. Atande bolobi o ba konzi bazo pekisa. Ceux qui bango bamoni masangana bango zoteka mate bako kende kake pa bakonjana balesi kanyaka botika po masangana biso etekama. Donc eza mindondo situation eza matata yango wana ezo senga ete moto na nanu ndako esika azali azwa conscience na ye. Po lelo ko beba eza makasi. École ezali esika o mundele abongisa pona abomela Afrique. Donc bana bakene tolote babongo la mate ya nde. Parce que tout ça na posa lobito kende liboso. Mais depuis batubaki ko tanga bekol wana bazo servir nani mundele. Papa kusu to suka wana pona le to bazo servir mundele. Na base yo pe photos opéra depuis na e bandil to kenda no katina suka. Na moni temps et za sumingité mais permet avant qu'on puisse envoyer na batterie na biso communiqué de presse rapide la coordination du Festival national de Gungu Fesnac ASBL porte à la connaissance du public en général et des artistes traditionnels en particulier que les activités de la 18e édition initialement prévues prévues du 21 au 23 décembre 2019 sont reportées au 28 décembre 2019. Et tous les détails du programme vous seront communiqués dans le point de presse prévu pour ce jeudi 26 décembre. Toutes nos excuses, c'est la présidente, le président honorable Faso Mouchigo Célestin. Merci Mingi. Je pense que l'artiste et le groupe traditionnel sont dans des messages. Papa Koussou, topé ça. Le ministre de l'éducation, Bassalani. Tokabwani, Papa Koussou. Tokabwani te. Poto kozonga na lisusu. Tokozala awande masolo ya mokolo lelo tozokatela. Ministre o bazolanda biso na bakonjo bazolanda biso. Batala malamu ete kobanda na premier président tilelo na 5e président. Donc banda indépendance tilelo toza mikakatano makasi mboka ezopusana te. Po mindele batie biso boye. Na bongo ministre ya éducation na enseignement supérieur bakotisa ba réunion ya makasi ba associé biso religion africaine kolande la prophétie en Pumukimbangu pone sunga bango ndenge nini tokoki tosala po tokela mateya ya sika oye kosala ete mutu mwindu ayeba ete naza moyindo na koluka
mboka nanga ekende liboso na tango wana tokolonga na état de droit tokomi na état de devoir osali nini mpo na mboka na yo osali nini mpo na bomoi na yo osali nini mpo tokenda liboso obotamaki na likabo nini na motindo wana moko na likabo oyo ayaki na yango ekotindika biso tokenda liboso e na ntango wana tolongoli molimo ya ndoki mpo maladi eza science toyebi ke oliaki eloko mabe nde epesaki yo maladi moloni alona biloko ekopesa bato bokolongono ya malamu donc nyonso eza makambo nyonso a revoir totala siko boyindo mundele akutaka biso na esika nini mpo lelo mama na ngai alobaki makambo évolution touti na age ya Pierre Taillé sans mundele toye na Pierre Poli sans mundele tokoti ti na métallurgie sans mundele tobandi mpe mécanisation mundele azalaki te donc toza koévolue esclavagisme nde ekumbi biso ti kuna alors mateya ya mfumuki mbango mpo na lobiko ya bayindo na ntango ya lelo esi etondi meke ezozela banani bakozwa yango numero mpo na kobenga biso 049 na tondo mingi 36 611 049 36 611 soki olingi obenga pankusu mituna ezali oyo nyonso atutelaka tolo na kimundele ayebaka ete azali danger mpo na bomoi na ye moko mpe mpo na mboka mpe mpo na bayindo banso. Merci papa Kusu tokomi na suka Stella Salomon tokomi na suka tobanzi bokobenga papa Kusu mpona peut-être bolingi bana bino bayekola balangue vernaculaire ete ezali Salomon opesi mbote na baoyo nyonso balandi biso epi tokata ebiso na bisalelo moko ape alobi ke atini message abi papa Kusu fois passé alobaki par rapport à biloko na biso akolia est-ce que akoki kosalela biso ba liste te ba kisi muso biloko muso tokolia kosoigner malade tel ou tel autre tout ça donc tokolanda ngo na salut à madame Fifi Mponzo alandi biso. Merci. Merci beaucoup à tous ceux qui nous ont suivis. Merci à tous les héros dans l'ombre. Merci à la réalisation. Et j'espère que cette émission a fait plaisir à Maman Wiva Aninov ainsi qu'à Cristal Salambo de Wouters et à tous ceux qui veulent bien partager le grand plaisir de fête de fin d'année avec nous. Sur ce, nous vous disons au revoir et à la prochaine. Merci. L'émission est en direct pour réagir, les téléspectateurs, les auditeurs, chance à la nation dans la radio, pour que vous 089 73 29 974 089 73 29 974 topé na 082 319 22 25 les numéro WhatsApp pour tirer testo appel ne kopero aza awa kwa no la bino na mituna sur les téléspectateurs ba numéros affichés na kopero tolandi nga na yo na ba téléspectateurs bazomi na ngongo na ba ndeko auditeur balandi bazolanda biso na ngongo oyo yo fumukusu na kati ya ba masolo na ye asimi mo biteni ebele azoloba classe ya mundele eza danger pour la vie ya bayindo na ndenge nini ndeko pero mais toliki ya mutu tango aye na kati ya mokili mutu aza na connaissance te to pe boyebi te mutu wana tango aye na kati ya mokili esengeli kotangisa ye mokili ndenge mokili ezaleli po permettre ye afanda malamu na kati ya mokili. Mais si vous avez un monde à étudier, si vous avez un système éducatif et un système éducatif imposé par les colons. Colons a un système éducatif. Le problème est que comme il s'habille sur auxiliaire. Auxiliaire, ça veut dire que Mosungi. Donc, il y a posa na ye. Si vous avez un posa, yo ozalana posunga ramde ba posa na ye ko koksilaki ba posa na ye na ndenge sengeli. Si c'est compliqué que non, zulanga pince. Yo ebi pince tes anines, ami l'accéléré déjà pince ses anines, tournevis ses anines. Comme ça tant où ya ko ya, yo ozo ke ndeka na au niveau ya ko exécuter makambo ya sani. Azana ngo posa. Nde achepe mibeko. Mibeko wana eza en conforme na nature na ye pe na lolenge na ye. Au mona nini? Est-ce que moko fumuku soit talisi malamu ete? Et loko moko kabiso emeka ko choquer biso. Balobi po ba lakisa bino ke na niveau ya apprentissage bozo sala. Pende bozo tangela eza nango pokaka ekoka kokoti sabino makambo ya loposo pembe epai na bino bomona ke bakei na niveau ya ko imposer bino yango do ba pesa bino te po tanga na ndenge ya mais balobi elaki pona ko imposer oui ke mwana bazobeta film na classe il faut ba beta ye donc atako molakisa azana tort ceux qui balobi film oza ko s'imposer ceux qui ba yebisio ke qui a découvert la machine du fleuve Congo so yolobi ke non par les autochtones ba rolola yo oyo ki soni ba robeta yo oyo ki passe surtout yo moni nyonso to la torture morale et physique
Donc torture morale et physique qui fait que makambo oyo bandoko sepela nango ezala uniquement oyo mundela sepeli nango oyo mundela tindi batalisa yo yango nde yo sepela nango. Donc ça veut dire que yo moko oza sur tenter ya raisonnement ya koluka makanisi na yo kwa kosala pona bolamu ya Afrique. Donc bozotanga makanisi ya mundele. Ya makanisi ya mundele ndenga lingi po bino bo. Donc soki yo boko répondre selon makanisi ya mundele ne ba condamner. Ba condamner yo. Pas condamner yo baso ba kongo atambola bolumbu. Ozana ta yo raisonner te pona nini bo. Donc ta ya réflexion pa na yo ezana ngote. O même ko mituna te mais ko na biso na monaka même ata ko mona nini moi mopende na ye eza moi passe. Faut finir ka lamba esika bazali faut azala ka moni kitamba na mutu mais pona o mituna nyo sona te mais yo ndimi ka ke non ba ko no batambola ka na lolingo sa bilamba yango monike ne sonyanzila fumukusu kia mzala pa nangola nde bazoya sikoyo kolakisa biso nzela kotalisa biso ke classe bozo tanga wana mutu nyonso to assist na école mundele boyebaka aza danger pour l'Afrique. Mais oui parce que tant waye batangisi est-ce que makambo nyonso yo na ba téléspectateurs bo réagir na ba numéro est affiché wana ba auditeur bo benga na 082 319 22 25 eza numéro WhatsApp otindi testo ndeko pero azao kwa no la nyonso no solo bana ba kala mingi to kotanga ba testo ya ba téléspectateurs ndenge zo komela biso ebele azwakango wapi ndeko pero to liki ya batalisi malamu sima ya ko sala intervention na bango na makambo Italie atalisaki malamu droit de l'homme ndenge ni debota ma penyo socialement to bandi ba journaliste pe na niveau ya plateau batunaki bango mutuna balaki mo pa kusu yo seki otanga ka ba livre nde donc c'est oyebi connaissance na bango pe boyebi na bango kasi na tuni bongo makambo ya solo be mais réagir malamu réagir malamu atasi malamu na peuple congolais abi makambo nyonso oyo mkusu alobaka bomona na livre nini bakoma yango abi batu na batu we bake makambo nyonso to sana kata mokili tata akeli ko na sazo mona yango pe ayebi yango donc ayaka nde ko lakisa yeke no tala makambo esa na ngambu boye tala ba yindo bazo souffrir na ngambu boye tala ba yindo banyoka bi ne sika boye tala sika bakangameli nde aza source ou inspiration na bango nyonso za na ngambu ya tata mokili ndeko pero par respect ya ba téléspectateurs ba somé belé to ko tanga quelques testo et belé moto ndeko 8 ans ya ko tia unité na ye po atinda testo. Bonsoir ndeko tambi nga na zwami na Luanda ngai mama Bernadette na lingi na tuna na ndeko pero ameka ko zongela maloba mfumukusu alobisi ba droit de l'homme na sepeli nango penza makasi afungoli ngai mémoire wana mama na biso Bernadette depuis Luanda réaction na bino ndeko pero météorologique ya batu ba osepena nango po eza mbala liboso batu bayoka pe révélation yango droit de l'homme fumukusu bandela ki ne sika o bandela ki na ndenge ni ya koloka ko étouffer pour permettre ba dirigeants africains ba ko rozala na souveraineté na bango penza donc ça mutambu wa mundele en même temps parce que droit de l'homme muntus faut na droit nde bapesi ndakisa ke soki na kata quartier moko bakulu na baza mitano to pe motoba bakulu na babomita mususu batutuku misa to pe 50 personnes tant on 50 personnes wana ezo senga normalement bakulu na wana faut baluka pe ba punir bango mais au moins na kitambo bakulu na bazo mo batu droit de l'homme ezo réagir ça n'a raté même l'opération du conflit ezo réagir mais sur autant comme que non droit de l'homme ba moni que non mutu wana bakangi moko to pe leta kangi de colonel tant bakangi ka de colonel wana mbala moko droit de l'homme ça ni à réagir parce que droit de l'homme wana eza nango pona ko alimenter ngango mususu opposition pour permettre bango que non ce qui l'état linga ça lika moko pona ko punir bat moko et ça impossibilité et pas ya ba konjo bazo kamba na eleko na moment wana possibilité ya ko punir mutu wana to pe ya ko juger na ndenge sengeli ndeti na droit de l'homme azo bien donc ça zo favoriser ne mabe na kata mboka na biso ya omoni fumukusu bakendaki na niveau ya ko détailler yango esika bandeli pe na esika biso zaleli na ngongo ndeko pero TV ezali ngonga ba téléspectateurs bozolanda biso to promettre bino botika la kaka brancher l'émission na bino éveil conscience chaque lundi na 22h pe vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision RTVS 1 na radio to zali na fréquence à 89.0 chaque mercredi na 21h pe vendredi na ngonga 22h ndeko pero 20 secondes nini kotalisa ebele ba téléspectateurs na auditeur balandi biso na ngonga elelo pamba TV ezali ngonga to bene na soka émission na biso matondo mingi tokoliki biso tokosenga kaka na bandeko bayindo banso baza biteni na biteni esika bozwami bandeko toza na kati ya pasi ya makasi na pasi ya makasi eza ngolika mkutu ya fanatisme te mais obiso tokosenga epai na bino tolobi boyi pasi lokolo eleki fo toyeba esika pasi na biso ezowuta nde ya natina wana tozosenga epai na bino banso na esika ya kofinga to ya kobenga mpona kotiola tosengi bino ntango oyokaka kombo ne songi ya nzila
tosala makasi batata ba mama tofanda pe tolanda mayenini ne songa nzela kumbeli biso pona lobiko na biso pona bolamu na biso ya lobi na biso pote to kozala malamu na kati ya Afrique na biso to pe na kati ya République démocratique du Congo. Matondo mingi na bino ba téléspectateurs bozoma ki penze belé kolanda biso na ngonga obo sepeli bo uti kotanga nini mokonzi ya bangunza ene ngo bandeko balandi bandeko bayindo botala tata o maya yene ngo eza mayele ya mokili oyoyo to eza mayele ya mokili ba bengaka mokili ya nzambe moto soki na premier secondaire tala ninga zo démontrer bomo ya moto tala ninga zo démontrer ba complot no so mundela sala kapo na ko déstabiliser bayindo tata mama ngala ko lobe suste tata o maya yene ngo batangisaka yango lisanga ya futuka fana pambo vidi les ali awawa na ngumba Kinshasa ba commune nyonso bandeko bozomi na Luanda ba représenter pe ya fumukusu baza kuna bangunza mabiala soko bengi na ba numéro eza affiché partout si ko zali vous vomo ezali to ko orienter yo okende ko yekola pe otanga mibeko bomikela invité na biso mokolo molelo ezaki ndeko pero pe nga na présentation ezaki ndeko na bino tambi koka na nzela ya cadrage tozalaki na ndeko na biso kwaku pe na réalisation tozalaki na 9 lumière nde na moto nyonso asepeli na émission soko lingo benga ngai ndeko tambi na Facebook tambi koka numéro na biso ezali 082 319 22 25 kimia ya nzambe ezala na bino tokotani na poso ezali koya